Voter est un droit, nous avons le pouvoir de faire mieux que hier. Le camarade Serta Kamosi Tukila invite toute la population de Lukunga à s'enrôler massivement pour les élections de 2023. Ah oui, babengaka ye Serta Kamosi Tukila matembele ya sima ya ndaku ya bana ya Kaluka tra likolo abimaki mokolo ya lobi pona enrôlement na ye potala ndenge base na ye bayaki ebele neti mayebo pona ko accompagner ya bango futur candidat na centre d'enrôlement avec un mouvement ambiance pe animation ya ba fanfare. Batambolaki na quartier Congo Mobimba, Kobanda avenue Bama, babimi Sakombi, Bamati avenue Ferme, ti na point de chute, awa na école, papa maître, kasi Kobanda na identification, empreinte digitale, pe capture ya photo, na suka ya nyonso, Serta Kamosi Tukila azwi carte na ye, a commis éligible. carte pote ya monde ko pesa biso nzela na nini na maponami. Et na sepeli pona bozalisami ya moko na moko katikati na esika oyo. Na yebi ete basusu boye pona mbala na bino ya yango. Na basusu bayaka deja nde na moni ba mama bavandi awa bayaka deja. Et na tukoloba na mokuse omoni na te écharpe on na lopoto ne babela écharpe elambo na te na kingo na ngai bakomi yango avec la biso likolo banini oyo na les alliances de OESA démocratique chrétien du Congo OESA engumba to lisanga na biso ya nini oyo tosanganelaka oyo batorike ba mama bayaka awa batata pe baka bilenge bayaka tosanganaka déjà yo moto oyo nanu te ozwi carte na yo tozosenga na yo papa mama elenge soki okokokisa 18 ans atati na décembre obengami okende kozwa nini carte na yo mpona maponana tozoloba tozobeta sete quartier Congo papa yebisa mwana na ndako oyo aleki deja kokisi deja 18 ans ou plus akende kozwa carte d'électeur na ye po ete yango nde ekopesa biso nzela na nini na maponana soki tozwi bacarte oyo ebele ekopermettre ete biso mpe na district na biso boye nde esengeli bosala neti ya bino Serta Kamosi Tukila bokende kosanrole bozwa bakarte na bino ye kosala eloko.